Basi ya lokoso, bozopesa bapapa na biso mutu pasi, bozopesa bango baphysique ebele. Mobali aremarquer ke mwasi na ye atrompaka ye. Alobi: "Nalingi nayeba nao makambo vrai." Azwi telefone moko mpo asalaka nango mibale, moko akangi. Tala ndenge papa azokanga telefone kaka mpo atala makambo nini elekaka na nsima na ye na ndako. Mwasi na ye azali kolala, ye avake mosala, abouger boye, asali lokola asali semblant. Abi te: "Nazobongisa mwinda, mwinda nazotala oyo natiaki, nayebi te soki ezopela bien." Mwasi abi: "Oh, bongo ozosote sote nga boye ndeni?" Abi: "Naye nakende mosala, kasi nazocontrôler oyo mwinda soki ekoti bien, soki evandi bien, eh? Nazokende nanga mosala." Mobali azwi, alati sapatu. Mobali akomi vivre na vie ya kobanga mpo ete azwi mwasi oyo aza moto moto, mwasi oyo atondaka te. Aremarquer mwasi na ye na mwa babiloko ya mike mike. Alobi: "Eza normal te, faut naluka nasosolo eza nini." "Oh chéri, vraiment nalingaki tovanda na journée, okei pene, ngai nazalaki na posa no tovanda te. Ah, okei pene."